libakuli nzenga po yangai kopesa na bino sango ya mokolo malelo pe mbote na bino batata ba mama ba ibosilingwi baike obusu bya bitando ya bino po kulanda sango ya biso ya mokolo malelo olokota lalingala kasi toko fungula sango ya biso ya mokolo malelo pona koyebisa na bino te moto mozali kopela onte ya UDPS pambate mwana mboka Victor Kamwenda abotoli bibonga ya mwana mboka Jean-Marc Kabundu pe Augustin Kabuya po kopesa ngo na bandeko basusu tolanda buleba sango epese mbongo na lokole ya Kongo. Mwana mboka Victor wa kwenda moko wa bampaka ya lisanga ya UDPS akambaki likita ya mbala minei ya Convention Démocratique du Parti CDP obokuse ya lingomba politiki ebengami Union pour la Démocratie et le Progrès Social UDPS obokuse onte ya bokutani mei apesa ki bibonga obande kobasato kasi ya kokamwa ezalaki te onte ya likita tope mululu mwango mosalema ki olibanda ya boza lisami ya mukambi tope ai ya UDPS mwana mboka Jean-Marc Kabundu pe mukambi molandi ya lingomba mei mwana mboka Augustin Kabuya njokande mukambi molandi ya kala pe mukambi akotala kamambi mama ponomi sep obokuse ya lingomba ya UDPS Jacquemaine Shabani yepe lokola azala kite omolulu mwango njokande olibaku mei bazongisela kina ye ebonga moko ena azala kiko kamba epa Yesusu Gibao bapesa kina ye ebonga ya mokambi molandi ya lingomba ya UDPS Tshisekedi. Moto oyo atambula ki elongone Etienne Tshisekedi pe babunda ki bitumba ya ndenge na ndenge aboyi kondima mpifo ya Jean-Marc Kabundu pe Augustin Kabuya. Talatina alongoli bango po ya kotia bato baye alingi. Po na ye Victor Kamwenda atalisa kina kolobate ayoka katango yiso mwana mboka Jean-Marc Kabundu pe Augustin Kabuya kolobakate mobange wana atambula ki elongone Etienne Tshisekedi kasi atika ki kopesa na ye kibokondite kasi biso batotoe na sima topesa na Félix Tshisekedi bokondi na yango Félix Tshisekedi yepe lokola ye kopesa biso bokondi onte ya UDPS mobimbate tokamba kasi mobange wana akozela tango molai penza Victor Kamwenda asukisaki na koloba boye ezali lisusu likambo ya bitumba ya bambula tope bikekete onte ya UDPS sasa ipi tozozongela bosolo ekomi bitumba ya lipinga ya sika eye nazotia na mpokwa ya lelo zamba epeli moto lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana na sango mosusu tokoyebisa na bino te mwana mboka Adi Koko Ngoi pe mwana mboka Papi Malanga basololaki mokolo mwalelo elongo na biso bapandi sango ya lokole ya Kongo na ntina ya mitindi miye bandeko ya alie na UDPS bazali kolengela na mokolo mwamposo ezali koya na bolaibwa sango epesami na dedi mujinga na bilili ya lokole ya Kongo tolanda. Moko mamposo mozali koya tope samedi 13 novembre ezali mokolo moye ba yifon patriotique bazali kolengele botamboli oya kosenga te commission électorale nationale indépendante CENI basala mosala na lolenge ya malamu na mapona mimaye makoya nzokande ongambo ya bayimbo tama ya UDPS tope bali ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS bango pe bazali kolengele mitingi se mokolo mona talatina bapandi sango tosolaki na mwana mboka Dorcas Adiko Ngo ya IRD Veko pe na moko ya puna mwana mboka Papi Malanga yoka ndenge balubaki samedi pona biso tolobi ezali journée moko ya esengo soki tolobi ezali esengo pona nini to jije bon ya ko porter soutien na biso na ba institution ya mboka na biso musala malamu o tuta ko mona na ba différentes institutions ya mboka na biso a commencer par l'institution président de la république ozui na ba institution mususu etikali entre autres au bino surtout boyebi assemblée nationale au bino boyebi magistrature suprême na niveau ya ba organe na yango nyonso surtout tolobi ke biso tomoni musala au ba institution na biso za kosala il faut to apporter yango longonya pe mokako soa na yango tolobi samedi to kozala wana pona kolakisa soutien na biso liboso na ba institution mboka na biso journée na biso o ya le
13 novembre et ça depuis plus d'un mois. Journée patriotique Tobengi, où le coordonnateur principal Nabiso Laurent Batumona Diatabaou a bengi si batu belé batu union sacrée bakoya batu belé bakoya po ba yoka ndenge nini mboka na biso tambola makambo nini na lokuta batu azo linga ko bamba biso mboka oyo et puis ndenge nini makambo zo lekana président za ko sala po tomi bongisa po na élection en 2023 po toyi bisa pe batu ba kende yi bisa ba base na bango ba banda ko préparer l'élection to lingi te ko to ko mala veille o bo kende te o bo na bo non to za déjà prêt pour la révolution le colé à Congo ndakisa ya mbongwana. Esengeli la bana ba ekolo Congo démocratique mobimba pe mingi penza ngu mamokonzi Kinshasa kokitisa mitema na bango nzambi biloko ya kolia mizali kokita mikolomiye o ba wenze nyoso ya ekolo Congo démocratique bosimbate maloba mei na bimaki omonoko ya ministre akotalaka kita ekolo Congo démocratique mwana mboka Jean-Marie Kalumba olobeli ya Laetitia Bilepo bonne passango. Ministre Atala Kamambi Économie Nationale Jean-Marie Kalumba Yuma asengi na bana mboka ekolo Congo démocratique te bazala kimia na tina ya elaka e yembula matari apesa ki bango te bloko ya malili tope surgelé ekoyeba na kokita talo na boko ba wenze ye kumbe mokonji Kinshasa boyeba ete ministre Jean-Marie atalisi ete bazali kosala manso na tina ya likamboliye e yano ekoko makalate epa yesusu Jean-Marie alobi ete ezali na boko ko ya opérateur économique bazali penza na motema mabe pe balingi bana mboka bayeba na kosepelate pe bazali kotelemela ba mitindo na bango pe bazali koboya kokitisa talo tope prix tope biloko ya kolia wa pe pa bazali koboya talo tope prix eyembula matari atalisa ki bango mikolo mileki na yango to sengi na bana mboka bonsote bazala kimia pamba te tozo sala manso poete bana mboka basepela pe ezali na 27,000 tonnes ya mbisi ya piodi ezali koya euti na ekolo na nibi na yango biso bapandisango ya journal télévision lokole ya Congo tomi tuni mutuna ya koyeba ekosuka boni pona mbula matari ekolo Congo démocratique pe ba opérateur économique bakotosa mbela ya mbula matari ya ekolo Congo démocratique tote lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Ndako ya ministre ya plan elongo na bandeko ya UNICEF basala kilikita lyoko linene mokolo mwalelo ya zomi na moko sanza ya zomi na moko mobumu ye tozali na yango uto hotel ya Pullman po ya kosolola lolenge kani ya kolongola bana bake onte ya bobola tope na pasi bulaibwa sango epesa mibongo na Laetitia Bilepo na bilili ya heritier tu bilando tolanda. Natina aboluki bipai na bipai pona koyeba tina ya bobola pe kolengela natina ya bana bake awa na kati ekolo Congo démocratique boyeba ete nde ndako ya mosala ya ministère ya plan elongo na bandeko ya UNICEF bafungolaki likindo lyoko mokolo mwalelo ya le 11 novembre 2021 na ndako ya makita ebengami Pullman Hotel oyo ezwami na komina Gombe. Tina ya likindo yango ezalaki na tina ya koyekola lolenge nini bakoki kokutola tope kodimi mine motango oyo ezali ya kotombwama epa ya bana bake oyo mbula na bango ezali na lubungu tulupe zomi na sambo oyo bazali kobika na kati na bobola kotombwama yango ekokoka kokita 74.6 pe 37.3 ti na mobu 2023 mpona yango bosenge koyeba ete nguma mokonzi Kinshasa ezali kolonga na tina likambo liye wana ezali mbano ya na bolukiluki boye bandeko ya mik basalaki bamoni ete bana bake oyo bazali na epekisano na kobatela matope protection motango na bango ezali 76.2 pe 82.3 bazangi akse na bokolongono banzoto 41.4 ya bana bazangi basango 59.6 ya bana bazangi akse na mai ya petwa pe 27.7 ya bana bazangi akse na ndako ya kolalela na suka likindo liye bazalaki na yango ministre atalaka mambi ya plan Christian Mwando Simba alobaki ete alandi manso pe akopesa la poli epambula matari ekolo Congo démocratique ete bakosala manso po ete likambo liye ekoka kosila kobanda mokolo mwalelo bana bake baye bakozanga makambo manso maye matanga mite lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.
Mwana mboka Justin Kabeya abeti lokole na tina ya mosala moye lisanga ya bango ya dynamique maître Paul Djonga bazali ko sala pene ya bala bekolo Congo démocratique awa wengu na mokondi Kinshasa Buloba Sango na Serafin Iyalka inabilili ya moro Nzambe Tolanda. Mwana mboka Justin Kabeya wazali bongo mokambi molandi na lisanga ebengami dynamique maître Paul Djonga azalaki lelo na ilobeli na biso mpo na kolimbola ntina ya mosala moye bakosalaka pemeni na bayimboka yoka lokole bana mboka bana funa bana bandalungwa nayo mingi bato kaka baobomaka babite ndenge asali boyalie te yokozela kolia te kozela pe baselaka o te po misu bafandi bazote baelektion koya shida ebanditi Bolinga, Tambusa, Maele na Mutu, sala quelque chose, embellir l'environnement na yo, assainir l'environnement na yo. Yango objectif photo dans la dynamique, tout ta kina école ba yo. Ba nous a 10 ans, attends de postuler plus tard. Bon intérêt nous a pas mon a 10 ans. Parce que les élections c'est en 2023, mon a 10 ans aux Ambou la nini. Tout to rongona to kenda pe école publique musus. Bande quoi Sirimba o tozo sala la bango forage. Petozo crier centre moko avec des médecins volontaires au bandimi basunga ba maman abiso na ba maladie ba myomba fibrone pe na ba kyste pe ko sale ma très gratuitement na commune à Serimba peut-être bien te na bokasi ya djunga bembado pe sembo ngobe comment non nous avons des partenaires et tout continuer ko fuir ba partenaire pour action to ça qui na école ba oyo et cinq de ba institution musu ya place bandimi pe ba accompagner biso na sima pe bana ya bandalungo ya diaspora et bien au niveau du Canada pena reine bandimi ba accompagner action na biso lokole ya Congo boya ensemble tout le samaye tout sangisa omonyelewe kolo Congo démocratique bana mboka bazali ko kima bandako ya bango na tina ya bitumba tolanda sa sepi mwana mboka Fleury Mbengande na beti lokole obilili ya Ibrahim Kusu bola iba sango Likambo eteli kozanga kobatela mamalamu omonyele mwekolo tope parti SRDC tokolemba koloba yango te mokolo na mokolo bana mboka bebazwami weteni ena yekolo Congo démocratique bazale komono makambo soki awa na Kinshasa bato ebele bazale kobima pe kozonga na kimya na engumba Goma na etuka Nord Kivu bana mboka ebele bazale kowa pe liwa ya mpasi mpenza ndeko oyo bozale komono alali boye azalaki mosenji misolo tope kambiste engebena ditatulia bande kopena sangu yekomeli biso aleki bongo kozali waya mbalaka kane sika yazraki kolala badongolo miso bakota kinandako babeti masasi na moto ndeko wawe pe bapunzi biloko biso biyazraki na yango misolo pe biloko ya ndenge na ndenge epa yesu subokomono te moyi mpinga ya FRDC oyo yepa aleki kozali waya mbalakaka dikulia bondongbani boyebozele kosale mamonyere mu ekolo Congo kati na badongolo miso pe mpinga ya ekolo Congo Democratic Nantina ina kotra nenge makambo maso mazali koleka omonyere mwa ekolo bele kobwaka mepa ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yaleka na kosala maso nantina te bana ya Congo Démocratique beba zomi ne tuka ya Nord Kivu etuka ya Sud Kivu Maniema Ituri pe bongo na bongo paleka kobika na kimya mpenza Zambi makambo mabe makambo ya mpasi pe mawa mazali kokoba mokolo na mokolo weteni ena ya ekolo nzoka nde bande komei bazali pe na nyongo ya kobika na kimya lokola bato banso bazali kobika obituka bisusu kati na ekolo Congo ya solo République démocratique du Congo tosengeli kotelema bambate soki na ekolo Congo démocratique makambo makotelema mbele mokilimo Afrika moko kende mpeli boso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Loyembo ya nini tosalite ya lisanga ya balanga nzembo ya bandeko ya MPR ezali kosilisa soy omonoko ya boko bay politiki ekolo Congo Démocratique kasi mingi penza mitema mizali kovimba kasi toyebi te mpona nini talatina biso lokole ya Congo tosobola ki elongo na mwana mboka adiko Congo ipo akozwa makanisima ye na tina loyembo loyebo loyeba sango na dedi mujinga planda. Sokabila ke inyo se bongi akei mezaka ka compliqué Mwana mboka Dorcas Adiko Congo moko bayi politique ne ko Congo démocratique mingi penza na katia bali ya IDPS a beti lokole pona loyembo ya nini to salite ya lisanga balanga nzembo benga mi musique populaire de la révolution MPR na bokusi yo kandenge alobaki na s'informer
censure et censurer ndembo wanate wanande bato mete mama vi bazoli ngaba bimisango en avant pour être population nyonso alors ba voilà ba censurer ndembo wana parce que mais ndembo wango pe ndamba za koyoka ngana okia ngona ndembo pis ça m'intéresse pas hein parce que na monye loko moko spécial na koyoka te par rapport au nazo yoka tana zo mona bato bazo kota makamba ndembo wana voilà na bi c'est des bêtises censure na mboka na biso soko bimisi ndembo. Il faut ba étape ezalaka étape moko ezalaka il faut le kana comité à censure pour nzembo bango ba yoka nzembo na soko ezali malamu to mabe pour nzembo eleka mais bango ba leki wana te ba bimisa mbala moko yango ba zongi si bango ba lobi te bo tikana nzembo na bino bo zonga na censure biso to yoka avant nzembo na kele et tete ke ba censure bango pona nini eloko nini ya spécial ya no ya oyo ko bimana nzembo na oyo muta ko ya kufi nga na zana 61 ans na botama le 19 novembre 60 na koli 5 ans kasavubu na ebi si natanyo sa mobutu 32 ans ya mobutu to banina kabila le père le fils makamunyoto na ndenge tozana chichi na 2 ans oyo makamunyoso leki na mboka na msuna ebi eloko moko ya spécial oyo bimana nzembo no ngana koyoka ezate mikolo miuti ko leka commission nationale des censures ba pekisa ki lo liembo ya nini to salite nzo kande moko mwa lelo ministre d'état pe ministre atala kamambi ya bosembo Rose Mutombo Kese asakola ki te lo liembo li na nini to salite ekokina yango koleka na bitando pe na balolaka pe bongo na bongo 61 indépendance mais toi coincé ka est-ce que délit je l'obèse c'est seco na sali sous na force à voter tes pour élection ou pas to zakaka ndenge moko lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango ya lisano ya ndembo ya makolo to koyebisa na bino te bana ekolo Congo démocratique batondi na sa epamba te lisanga ya leopard ya ekolo Congo démocratique elongi liboso ya lisanga ya taifa star ya ekolo Tanzanie elekaki boniboni boleba sango na Serafin Iyonkai. Gomba na gomba ekuta na kate, kasi bato na bato nde bakuta na ka. Kaka ndenge bosali kotala na bilili, lelo ezali peza mokolo ya esengo pona mwana nyonso ekolo Congo démocratique bisika ye ya zwami. Nati na bokuta ni alisano amutope oyo lisanga ya leopare utaki ko. Sombele suka abisanga bolobo suka abingbele na sango mendi tusukisi na masoma etu lenge la kipo ya bino na mokolo mwalelo. Onze la bilili ezala kibongo Olivier Longwango na masini ezala kibongo Fisto Atunga Ibrahim Kusu. Pe masoma ye etambola makini na lisungi ya Laetitia Bilepo na bokambemi ya Flori Mbenga na tombela bino bona malamu ya manaka ya Canal Congo Television nga na bino tomona bongo mokolo mwa yambo ya poso ezali koya botikala malamu kimia po bobote ya Nzambe obandako ya bino.